akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite beto akosilate beto akokoyate akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite beto akosilate beto akokoyate akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite beto akosilate beto akokoyate akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite beto akosilate beto akokoyate akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite beto akosilate beto akokoyate akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite beto akosilate beto akokoyate akoyite beto akosilate beto akokoyate beto tojo akoyite beto tojo akoyite beto. Bon, bête à l'issolo, y a chamazou louté. Pas batteuse à Vitamola Tamboulani. Moninga, la belle vino ma coute. Boutamoula n'engue. Bouc et ton sam ma vie. J'aime bien souhaité. Il ne vous a pas qu'à l'hiver, mon père. Gaï, où était la coupe qui s'est intégré du chador? Écoutez, la vino, la bine, la vino ma coute. Bino vous a dit, n'a pas mon conjardinier. Si quoi, vous allez sauter, n'a pas mon conjardinier. Vous savez, Timanga, y passe. Mon conjardinier, et demain, n'a pas de coupe. Kati mwisa iti mangai pasi. Yangwe mpesha upe kubanga te. Ya solo ete ngai na banje ete. Arinye, poeba makambo na e. Fota la motu atana mai na makila te. Yangwe ando lobi. Solo ngai bebe kakapani na zali mbolo. Mbolo makasi na kacha mboka za solo. Iyo. Solo na kotika mboka na ngai te. Ife na lobi ya loko te. Batila bibebu na yon. Mokende kubeta li solo kote ya dorkasi mwanga te. Motema ya ruche katenda. Sujo za kami. Chambula chambula mina. Mokende pa. Pesa luye yete na yolo. Olo baki. Mayele ki a. Omola makutu na yo. Yango ite ngai. Solo nga zali mbolo mbolo makasi ta kacha mabili. Yoka. Nana pesi ndingisa pa makale to. Bakili ne kuki na ngaba tia yango moto. Naso tuna nani? Pamba te mwenye kibokozi na ngai pamba. Et n'a pas de sang, mais il y a le coup de la garantie. Quand je me connais, je me connais. Pamba, je suis un peu sang. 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 Mais vous savez, n'a rien.
bateli tutu, o bakisi bolai. Tu bateli kimia, boa basiango. Ndenge makambo ize ukendele. Esengene biso, tukende uluka lisu ya mboka. Pamba te, o yu moni, izalika gandotu ya kasi. Suka nango, ekusala mabe. Ya? Esengene biso tukende na lumbangu, ipaye lisu ya mboka. Emani. Ma kiesa zolo ba solo nyoso na mbuka za solo ya kuyukate. Na luka kaya solo eh. Kasi ndoto oyo yo mutu ya bwani oluti. E latin shot. Kasi yoka. Soko mi sabatu ya bwani tu pesa ni e ya note. Mutu mususo ku pesa lengo. Ashalike. Kasi boyo kanga imalamu. Na kati ya mbuka soko di kambwe koi. Bu pesa ndedi kanisa. Boyo kanga to fungula misa. Lulenge mboka na biso zutambula. Soko biso tulali, mboka pie kulala. Tala, tozala na budingo wa. Lokola milinga na maboko ya yangi. Dikanisho ya mtu ya bwanyo bimisi, dola. Esenge ni tutia matambina biso, tina ya kuke. Ya isi ya banzani. Kasi mboka. Solima desu benga makama desu sogeza liwele. Kasi sogeza liwele kwe benga makali desu. Nakani sabatu ya mayeli. Solunga yumbundu na ngayi petundi samina kese. Pamba tele kula bwanya nga yesuka kim na ingilise kibi tambela nga chika bina bizwa makim kim ya ikutiri nga bi isangira ne bisa tufutu muka tu yingira na mulai ichika tege tu yambuka Recrutement forcé, hein? Recrutement forcé. O yebi ozana ndaku. O vandi na ndaku. To ozana groupe moko boye. Ozana groupe moko. Na tableau moko batia kabino 10, 20 personnes. Oko yeba na te. Bako yeba yote. Tala groupe oyo ba taya kabatu. Oyo ba pesa kabatu chance. Oyo ba fula kabatu. Yango yo siri kondu. Yaka kaka na 2500 francs congolais na yoko banga te. Yaka. Kubanga te mutako sa oto kona na seri konjo wa finaka. Tala non bandeko yo ba groupe ba wuti. Boyoki bango, ba groupe ba wuti. Bomo na mope la TV. Est-ce que na fini bango? Na fini bango te. Bako sarabino. Yaka mbao na seri konjo yeka na 2500 francs congolais na yo. Na lobi 1000 francs, 2000, na 500 francs congolais. Oye, soki ba chef ba senior de la nango. Numéro nanga ya mwana ubengi yaka mardi oyo mardi o na 9h na lemba super soko komi ubengi kaka numéro eza na TV toye biso place tozali oyena na 2500 francs na yo mbala moko bandi repetition na ne salamate bandi repetition mardi jeudi oke de tournage samedi ba omona na TV ba papa bo tindi la biso pe ba mama bo banga la binote o eza groupe ya Yaba marié, hein? Yaba marié responsable. Les groupes yaba marié ya série, groupe yaba marié ya série. Moi si nous sommes mariés à tout battre, à les arrêter tout ça, ma pièce mora bolingo, ma pièce mora tout faka. Papa n'a pas la bata la tête. À tout ça, ma pièce amène tout est. À tout ça, ma pièce éducative. Tinde la mission maman, aya au travailler, na série konjo, à cause la bien, ma rebattre la haie, ma reprotéger, à vous appeler la valeur. Maman mou pepeye wana bozo mouna za femme d'affaires. Mère ou za femme d'affaires. Mais, ti le lo a zali po a ebi ke, serye zali a groupe ba marié, groupe ba responsable, ba marié responsable. Ou yena 2500 francs congolais na yo, ou koti na serye ponjo. Na lo bi bien, soko yemo beta ka tonalite o vanda na ndaku. To okina ba groupe moko bwe ba etoufe tonalite na yo ba tcheyo jen. Yaka la série Kondou, na une semaine na zo poula yo, na une semaine na zo pesa yo moto. Onso, alezema. Oh yambango, alezema. Moto zo benga bino, alezema. Ya mai, alezema. Ya masanga, alezema. Ya boutiki, alezema. Ya telephone, alezema. Ya kabelo, alezema. Oh esika nini nzambe rangai, na komi wapi, na za wapi. Mulungani na mboka dada wapi papa jina ngai Nzambe ya bakoko Nino mozali wapi Nga itase la sali nini katikati na mboka oyo
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si t
Je suis là. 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 Je suis Soit qui m'a quitté, mais elle est là. Mais elle est là. Elle est là. Je ne sais pas si tu es là. Tu es là. Ah,
akosilate beto akokweate beto tojo akweite tojo akweite beto akosilate beto akokweate akweite beto akosilate beto akokweate beto tojo akweite tojo akweite beto akosilate beto akokweate akweite beto akosilate beto akokweate beto tojo akweite tojo akweite beto akosilate beto akokweate akweite beto akosilate beto akokweate beto tojo akweite beto tojo akweite beto akosilate beto.